Mbote na binoba balandia HD la Congolaise TV, binoba ibolula internet, binoba ibolula émission to popola. Na sepeli pambate émission oya lobby na monaki moi ba commentaire ya kitoko, hein, merci mingi na yo Lostar, hein, Loto Tula. Hein, yango je pour combo. Merci bien bande mususu ba féliciter qui pour émission ngelekaki. En tout cas c'est ça, c'est notre devoir. Toko tikate mboka ngoka ata musuka tumusuka kumba biso nyoso to na devoir wana ya ko sala ke mboka na biso ezonga na nzela so bato baza ko bunga tozongisa bango na nzela. Éducation o biso to soka na classe yango te bana na biso lelo na bande connexion so ba ko soa. Biso to soka ba civisme bien. À l'époque de Mobutu, mutu nyoso iba ndenge ya ko kumisa drapeau. Mutu nyoso iba ndenge ni soki hymne national ezali ko beta ndenge ni fois sala. Et puis mutu presque bato nyoso iba hymne national. Mais c'est très grave pour na biso lelo. Na mboka tozana ngo lelo na Congo tozana ngo lelo ba misusu balingi na bango kututé onga na Zaïrois ngana Congolais tozoboya non ils a hymne mboka à chaque fois que pays changer kombo changer na hymne faut koyeba ko respecter civisme ezalaki kitoko na tango wana biso bayisaki biso ke mwana moke akoyi ko tia liboko te liboso mokolo mais lelo bana miga bona bonjour papa abimisi ne liboko liboso biso toyebaki mwasi na mobali soki bazoko matana kata mutuka mobali mutu ko protéger mwasi. Moi si zala na kati ngana protéger mais lelo to koma ko sona na bana basi te ngana ozana ka mpanzo yo respect basi na mibali ezali société makambo échanger tellement ebelé que respect ezali société toujours ba susu ko banga na te ndenge zalaki na lo bana bino à chaque fois na mission na sala ngana za imona soda mona kantiachi biso to ibaki soko sali mabe papa nyo soko mona yo siko sali mabe abeti yo tango kozongo zolela kana ba douleur wana ndi papa ko luka yeba ozolela nini ako lukati ayeba soki abeta ki ozui abikaka ozui mais lelo mama to papa beta mwana mutu mo pasali mabe mama na ina papa ne ba koyela yo obeti mwana nanga pona nini voilà l'éducation esika mboka na biso komi ya kobeba to ibai ki mwana soki azana libumu aza ya mama na ina papa na ye soki mwana botami aza mwana mutu nyoso mais lelo ekoma nango mutu na mutu kolia kute koma pasi mwana moninga ta mususu na ndaku na yo ekoma na ndenge mibale soit kolo mwana zobanga ki mwana na yali epa na yo te po mabego ya mais biso to ibaka wana de tanto wana kokola ou soit mutu mwana epa na ye atopimela mwana wana akoluka bengane po bana ne balia po bana batonda apimele kolia donc mboka échanger tellement que makambu eye ebele oyo ke échanger mboka oyo na nzela oyo ezalaka tanto wana ikoloba tata moko mama moko ekolo moko en tout cas vraiment makambu échanger belé tozomona ngo lelo. Je donne l'exemple, il y a président de la République qui fait dans le pouvoir. Et ça, on a battu monsieur bato linga fachi zati ba linga ipo sala malamote. Kaka poza muluba. Tous les baluba. Mutu ko critiquer président de la République azati. Mabe siki to kota yangwana. Wana toke siko na ki tribalisme, ki fanatisme. Donc to lingi société pour na makambo sala ya malamu. O babilo ko na biso to ibaka ngo kalate. To luka to zonga. Voilà pourquoi tolobi to bana ko 5 à 10 minutes pour na ko bana ko lobela mwa moke makambo mabe to ko mona mboka lelo na lingi na loba nini lelo na lingi ko lobela makambo ya buzoba pe ya bosoto oyo ko leka na Congo oyo ko leka particulièrement na Kinshasa oto ibaka te tango biso to kola papa mama ba banga le société isika ko suba papa mukolo ata moni ba koko na ibano bazuko ba koko na abimisi na nzoto na ye abani na ko suba ko banga eza le société comportement on euti wa bitu ibaka kote na Kinshasa yo moko mutu so bana ko respecter nzoto na yo euta wapi baka ko changer biso ibele ngana lobaka wa ko na ninga ko na ninga lo ko ibaka te depuis autre ba kuya baya hein ça dit que milimo ba esprit en mboka batu baina ngoni bazeko basakino balabala nyoso alekeza na ngosamba asubi na ye nde bazo kanisa kino ba veni pe kisa na ngoni ngwana miri ya mutu atongi tango susa na couleur tango susa te fleur ozuza courage ya ko suba na fleur ya mutu vous trouvez ça normal ita soni pe pasi na makambo to ko na Kinshasa batata ba mama ba ko banga lisusu bana te papa ako bimisa nzoto na ye na miso ya bana to ba koko na ye bazo koleka na balabala asubi na ye. Et puis sur le bélier biloko ndengwana dolingina suba na ilamba o suba na ilamba te metango bimangi na ndako na yo pona ni suba ki déjà libelate soko bana ikomela na bar tango lingolo ngwana bar pona ni suba ki libelate
Parce que normalement mutu oyo se respectera yebi ke lokola nga naza na esika oyo yambo te na telema fona kende kosuba mpo masuba ezwanga na nzela te. Mais non, yango te biso tokomona lelo makambo echange nayebi te na baassemblée ya baprovince yango baloi ezobotama te todiscute kaka gouverneur alongwa eya tikala bacorruption kaka bapesaka bino bambongo mpo botikalaka bovote baloi te. Kinshasa ekomi sali te parce que baloi eza te. Kinshasa ekomi tianga parce que baloi eza te mpo na Kinshasa. Bokende parlement yango kosala nini? Bokendeki parlement yango kosala nini? Banda tolamuki tongo miziki ebandi kobeta makasi ti tokokende kolala na miziki ezobeta. Baloi eza wapi ya kovote obini bokendeki parlement yango? Badepute ya Kinshasa, badepute nano toyoki te mokolo moko gouverneur atelemi voilà mobeko oyo tozwi na assemblée ezwi yango oyo nga nalingi koyebisa na bino toka nano te bokende sikoyo kuna kosala nini? Bamiri ya bato ekobeba likolo ya kosuba soko otamboyi na Kinshasa okomi na kwe mosusu esika omonaki ekesika lokumu ya lolendo ekomi nde basopeli yango aside nzoka eza masuba bokosala loi te yake moto akosuba na miso ya bato. Nayebi ke loi ezalaka ntango mosusu bato mosusu mpe basubaka bayebaka te bao bayebi loi. Napesa exemple lokola mwasi na nga soki yo osubi liboso na ye akanga yo eza tanta lapidaire olakise mutakalani oyo tante ye eza biloko oyo bakino toyebaka te. Nake moko mosusu na zando nakuti moto akosuba pembeni ya botaniki wana azoteka pembeni ake asubika mopanzi nalobele otongela biso wese public. Voilà ba réponse ngana tongelo wese public to yo moko oyebi te nini place ni nasuba oyo kopesa nga valeur de valeur esila nango to ano kena biso na Sodome na Gomorrhe likambo ya kosuba to pesa na respect luka esika ya kosuba miri ya bato lupango ya bato yo kosuba ata yo moko oza gêné te bosali ba terrasse bosali ezangi ba toilette bato bakomi kokende kosuba na bamiri ya bato. Tout ça badepute ya Kinshasa baomona yango te bamona nonga puisque bango moko puisque badepute tozana bango lelo presque baba na Kinshasa te lokola bokuta na bino mboka botika toloba lokola bokuta mboka ça va biso sito na mboka bokuta zamba toloba ngo vérité bozwa éducation ya malamu te ya koya kolakisa bana ndenge ezalaka. Koma ngai papa nakosuba liboso bana toluka to changer comportement okomona mpe moto a valeur bato kumba ye mpe na jipe akomi na kwe moko boye jipe etelemi akiti akosuba une autorité, je vous dis une autorité akiti mpenza na jipe aki asubi na kwe ya mati akei sans gêne abangi na ye te sikoyo kosuba yango na bandako avant tobima tosubaka te. Peut-être éducation ekeseni yango tolobake biso bana basoda ntango mosusu tokolaki bien basoda pene ya ntango wana ntango mosusu bazalaki malamu puisque biso ezalaki na eloko moko papa na biso azalaki koloba chaque fois soki oyebi ke olingi kobima papa na biso azalaki alobi okosala toilette na yo ntango nyonso ozolamuka na ntongo olingi kokende kosukola sala toilette na yo nyonso. C'est-à-dire que ntango nakokota kosukola nakosala besoin na ngai nyonso libela et puis etikala biso ndenge wana naturellement nzoto na ngai ezala so emonika ndenge nakota douche mposa nyonso eye mpona dégager yango natikala. Est-ce que cette éducation là bato bokozala nango te? otiki na kosuba na ndako mpo kosuba na balabala to changer ba comportement. Même biso ba artiste ba star ya Congo place na bino botiaka na bino te vous pissez n'importe où. S'il vous plaît, respect nanu ya yo moko tozoloba ya nzoto na yo moko soki moko mi respecté te ba respect bango ndeni soki yo moko se respecté te okoti na bar omeli masanga na yo langwe ole otika masanga ya bato ndenge omelaki na kata terrasse obemi nango po ya kotikela yango na mire ya bato
kitoko te toyebaka esika nini tokoki kosala masuba na biso esika nini tokobimisa masuba na biso epuis na ngonga nini oyo nakoki kosuba na ngonga nini nakoki kosuba tokomi kobanga ta mosuku okota na badouche na biso na batoilette na biso parce que batoilette na badouche na biso ezali lisusu propre te. Merci beaucoup et je crois eloko na ngai koloba lelo yango wana ke tochanger comportement par rapport na bisika tokoki kotambola na basika oyo tokoki kotika bamasuba na biso torespecte bamire ya mapango ya bato torespecte bamire oyo leta atongi torespecte baflere ya bato baloni na biso mpe toboyaka kopesa bato soki basengi biso besoin mpo moto alingi osuba tokomi koboya kopesa batoilette mpona nini tobangaka soni mpo ekoma sali te. Voilà, je salue HD la Congolaise TV, Espérance Bongo, autrement appelé HD, hein, la Congolaise. Na pesi mbote na musique ce que vous allez. Na pesi mbote na ngai na mon vieux Desh Derrick Amane, hein, motema Marie-Claire Yanganda, talaga na pesi mbote. L'Ostar, na wanozang se susute. Na pesi mbote à tous les révolutionnaires. Ce que mission o esalemaki po to za révolutionnaire to ngaki révolution esalema na makambo nyonso. Là je vois mon président Tchaka Kongo na pesi mbote Sigozali et pourquoi pas à mon secrétaire général King George. Là je vois aussi secrétaire rapporteur Martin Boluka et je salue mon frère Didi Kimbox et je salue Dikando hein et Longia Feti Elambande et pourquoi pas à toi Saint-Pierre Roger Bossé Kota na pesi mbote Sigozali maman Sandra Pongo hein et Longia Pongo love to mona tango nyose pa na yo to pesi mbote na musika Maman Chabani, pourquoi pas on appelle ça le Moussa Nzambe moko ya kitoko tozalana na kati révolution culturelle. Ba maman pasteur nyonso, ba pasteur nyonso tozalana bango na kati esika oyo na pesi bino mbote tikati Nzambe azala na bino o na tangi kombote, hein? Mon vieux nguma lokito. Nazo likambo soki na tangite. Et pourquoi pas toi, les parrains de la révolution culturelle. Nkolo Kwanga, hein? Na bengaka ebongo. Li konga webu makaba guerrier les vieux litabembo li bec na pesio mote na musika et pourquoi pas na héros ou reste toujours sima ya caméra Dominique Mulumba MP4 na bossa na yo poto zo 0. Allez à demain, bye.